luki ba pasteur ebele to tamboli ko luka ba délivrance to kutana 182 prophètes bango tout bazaki afoka moko azaki bien na Congo baza ebele afoka to ebika to mona ba TV na ba plein tout presque tout baza faux avant to mona bango nyonso to la bango nyonso tout sauf rien baloba kati na baloba pe kati master. OK. Donc moto soki azali faux prophète so assemblée automatiquement ko loba kati na bango tout bazaki afoka moko na Zimbabwe bazaki bien comme on est John Chibwe. To bengi ba pasteur en tout cas tozo ko ya pour tous les cas de délivrance ayebi ku likamote tina na mbongo to sa sacrifice moko ku na bega ki ekutu kala na bi un pasteur en tout cas là ba problème e be d'expliquer problème nanga ayebo tina mbongo to za ba intercesseur to matabiso to na ngomba to ke sambela pour na sujet na bengi tout va bien na tini pe mbongo o bazana na ngomba na bengi pe o baza déjà bazo sambela déjà. Après nazo idée mo bien si j'ai mo elinga contrat mo elinga be fona benga epo ba sambela pour na contrat na ko benga esiko crédit na ngesili na benga ni mo mosnanga na ora ba na no bakangi wow bien koti on est ba la match na bi papa voilà zéro na la match OK azade na ndako akosika na motado to baby si ba mbongo na ndenge moko ya kosakana te ba mbongo baby ko ba pasteur to bi en tout cas ba chrétien nzamba sola za raté to que non ba musulman. OK. To changer religion pour ka ba faire na biso tambola to za la bien to changer religion to komiso ko luka sikoyo ba imama o baza vraiment makasi basala délivrance bien. OK. Camarade na biso mo za na Kenya to sala ka nepe ba faire aza musulman to tune musulman imam ni naza makasi ba côté kuna abi imam ya makasi ngana ebi afanda na Tanzanie na Zanzibar yena mosne baza makasi na délivrance bango ba balongola tout l'esprit. OK. To bi bon pas de problème pesa biso li bana to bengi to ise to zoya to komi kaka bon merci na boye lobi nango bo sala sadaka pour un problème na bino et sengeli bo toucher motema ya Allah. Il faut bo sala sadaka ça veut dire que zali bo ba biloko bo kabola ka babola ba tout tozi ba biloko to kabola babola tout to bi baloba malam pour na biso ba sali bongo après le lobi nango avant lobi le lobo sala tout bo somba de taba ya pembe pour lobi to sa délivrance na bino mai comme tata moi c'est bien za sirène et on la mai au côté direct nino na mai et on a zoto na bino au côté na mai pa ke ya zo pesa saka a rotika bio libe lobi vraiment il faut des tabac to pese mo des tabac sombi pe ba na lobi na koki to kobi na Tanzanie na Zanzibar côté ya mai abandi ba délivrance par un hésité bas et pas moi c'est comme qu'on manifester tata moi ça représenter les soucis ba imam ba ibisier chika bango calme aussi masu ba faire na bango te batabami balé yango tozo kata bango mitu makila tozo pesa yo okende otika bango calme voilà kata mai oui te donc à face ka mai hein. OK pemena mai oui pemena mai siko malamo siko yo tata moi ça boyi te na okende te na obouger te namona ba imama bafukami bafukami déjà bafukami bazo ko senge pardon tika bango na motema na bi mais nga na bi biso tozaka na autorité likolo ba démon to fuka na démon ndenge nini nguya nzambe ko fuka ba liboso ya démon ba pesi siko nino ba kantila makila asimbi yango na moko mo sana didisi mutu na kati ya kantila makila ye mo sika zo ka solote mo sanga mais sirène ayo kiango asimi motema sepeli aziba kantina alors oui bon na tiki bon na que les ko na mai et azo que les directeur mai ba abika kei bon ba imam pe bon les aliana et ça kei déjà ba kamna bino ko zonga normal bon ba na resona sur la société tout va bien
allez tozongi pe dans hôtel pour lobby dans photo zonga to voyager tozonga na poto na butu yango to lali boye nga na loti ndoto nazobima na mwasi ya imam mwasi na pa loti ndoto kuna azobima na imam ok na la muki pour ngir katalinga na la musi na ah non tu n'es pas bien alors tu même d'autres na bi ndenge eza boye il faut ezala kaka ba démon ba ko faire croire biso keneti délivrance na biso l'équipe bien te pour biso ya to kondima yango tata masala zonga sina vie na biso ok bazoko la biso ke délivrance bo sali zéro simbiti biso to comprendre te ayebisi mwasi nanga solution eza boye ngai fona bima na yo siko ena kobima na yo comme tata mwasi yana aza kati na yo nga comme nazali nzoto ya bonzambe na kobenda ye siko ekama na nzoto nanga na bibisi ye na kangi na cave na cage na baprière mingi soyo nazosambela omona na komona na neti vision na moi lokola vision boye parce que moni nga eloko eza peu différent pa na nga eza nini nazala na confusion moko un mot boye na komona moto akoti mouvement atemisima na ye na okanisa nazomona na spirituel oyo eza réalité Seigneur Jésus-Christ afungwana miso ya komona badémon na physique. Ah bon? Oui. Soko na naki badélivrance euti koleka ava bino bokota nazotangelo combien de démons baza na nzoto naomona bango neti physique nazala na confusion wana siko er Seigneur Jésus-Christ abimaka kobana neti te kosala bongo te ou bien sala boye namonaki boye na physique donc nde tofandi boye nde tomonaka film nde mpe nazomona nde mpe namonaka ke namona ma elongi boye te me namona mi lumière ya bolingo po satan mpe akoya mpe na elongi mpe ya Jésus eza nango satan ba ange de lumière bazali non mais oyo ya nzambe koyeba ke oyo eza nzambe oyo eza satan mpona koli mingi na maboko ya bafaux prophète ça veut dire naluki badélivrance mingi mpa bafaux prophète nayebi bango nde bazalaka bato oyo namona mingi baza badémon eza bato oyo babotamaka mama akezwa zemi asengaki mpe ya ngamba bana na nde namona bango namona bango bafoma mbisi bafoma magorodo donc ça veut dire que origine na ye aza na ligorodo non baconvertir te il faut basenga repentance baleka délivrance nzambe bayambise nzambe azwa ye lokola mona na ye balongola baorigine na wana namona yango bino puis komona moto kati na moto so afandi moto aza kati na yo nde na omona ye mpe direct affaire ya tata mwasi na biso nde nazalaki bloqué limitation nazokoavance te nyonso nazosala ezosimba te naluki na ndenge nyonso tobandi na koluka délivrance na Londres tobandi koluka bato basala badélivrance makasi toyei kotombe pa ya évangéliste moko ya mondele ya hollandais afanda na Londres abi bon ngai il faut bofutanga autant po boleka délivrance tofuti mpe autant to l'équipe délivrance boum yo nani o ngai tata mwasi na bino na ye juste nazalaki na idée kote kozala ye parce que nga na badokasa peut-être bitumba na ngai ezouta mpe côté ya mwasi na nga parce que nazalaka bien mais nayebi ke batambo eza bale haut et le bas peut-être nakoki komata soso un jour oke nde ezokowuta mpa na nga moko nabi donc baproblème na nga nde surtout basouffrance na nga ezalaka nde yo arépondre nga abi wi ezalaki ngai nde motu nabebisaka makambo na yo nyonso tu okoki komata jamais okokende liboso jamais etake nga naza na kati ya nzoto na yo mpe na mwasi na yo ngamu nazokontrole finance na bino na makambo na bino nyonso tu okoki jamais kokeye liboso papa mama babiloko oyo ezoderange ngai kelo na avance te na vie ezali tata mwasi na biso botutu eza kati na biso makasi komasa babiloko ya malamu etambolaka te mpo na biso soki moto aza na blocage na vie ata osala eloko mwa ya malonga na vie na yo oyebake okoki kosepela na yo lobi okolela kaka blocage limitation eza mabe mingi tobengi bapaster en tout cas tozokoya mpona toleka délivrance ayebi kutu likambo te ntina nano mbongo tosala sacrifice bafukami bazosenga babi en tout cas tika bango bazali bana baza na bajeune baza na longue future tika bango bakende tutututu ti tata mwasi ye kondima
ana mwa imam abeti na mkongo omoni na toucher motema na ye hein. Donc ça veut dire à convaincre voilà. N'a pas longtemps quand on est tandis que oh pasteur banek ou chasser ici ba yipé karaté et cimetière ba pesi siko nino ba kantila makila asimbiango na mera mo sana didisi mutu na kacha kantila makila iye mo skazo ka solote mo sanga mais sirena yo kyango asimi motema sepeli aziba kantila. Alors oui bon na tiki bon na que les ko na mai et azo que les direction mai ba abika kei bon ba imam peu bon les aliana et ça kei déjà ba kamna bino ko zonga normal bon ba na resona sur la société tout va bien. On a l'autre ndoto nazo bimana mwasi ya imam. Mwasi na pas le dit de kuna azo bimana imam. OK. Na la muki pour que kataninga na la musi na ah non tu n'es pas bien alors tu même d'autres to que de kuna ba porte te kangabi ba bi bazo reconnaître bisoté bazo reconnaître peut-être que ba pesa biso déjà bon avant oh et pourtant ba non pesa biso bon avant bazo ko reconnaître que tous les portes fermées na meku sos numéro ya gouverneur ya Lagos na benga bozo sonner azembarati. Depuis ma kamwane le kaki ya ba pétrole wana OK azo ya mara fonte donc yé mutazaka muto oyo ce qui n'a besoin à 100 000 lelo ayebi sanga da 5 jours et komara gouverneur azo mona la société donc totali partout totali ba pasteur et le komoko ezoko sunga bise zatite bon dernière chance. Peut-être ba imam na Afrique baza faux, totana no ba imam nano o baza en Londres. Ngai na sona na ala na ba journée se boya pour la délivrance. To la lobi na tonga bien bisabike. Moi na yo aya na za la solution mo na ko isabilo to sa poto kanga tata masela. Moi na ke kuna aibisi moi na solution za boye. Ngai fona bimana yo siko ena ko bimana yo comme tata mwasiana azakati na yo nga comme nazali nzoto ya bonzambe na ko benda esiko ekama na nzoto nga na bibisi na kanye na cave epesi nga kana to memi siko batabisa Italie po basomba pétrole ya Angola to signer ba contrat ma combien c'est salami et ça rasse bo signer ba contrat ba salami après une semaine 2 semaines ba futa bon na bino tozela boye ba mwa ezoko leka mbongo ezoko ya karate toke leka ba délivrance tata mwa salobi bolongo la signature na bino po boza mbongo wana biso mutu makasi te to leka délivrance foka asuka après ba mwa eleki belé to koza décision ya kolongo la signature na biso ale to longo li signature to bi ke to simba informalité na makambo wana tolongo signature mbala moko du coup ba futi batunyo surtout ba commissionnaire tout ba moko na bango biso tozui elokoti na bi na kobi ko ka posa ko sambela ka mingi na bi te ka bongo presque après dans 6 mois ça va bon ko tana nous jeune nanu sec pendant une semaine et bon on attend nanu ndenge nzamba ko loba ponanga na koti na koti boye na moko na nga suka na lali pe na mabele na kaka ba betinga mbata na mukongo boum na kanisi za ba démon peut-être tata mwasi na biso na la mukela ke pona zelaki vraiment ba robaya mapoto bunda na zonga na la boye na zomona sikoyo éclairage ezokota ndenge za so kanyi misu ozala ndako voiture zo ka mona ba éclairage ya mwinda na bi a feza la voiture moko zo le ka mais et pourtant sikoyo place na zali chambre eza na sima place ba voiture les karate idée za la quitter éclairage yango komi koya kaka makasi na makasi naye kofungola siko misu namoni lokola moi ebibi na kati ya ndako na kati ya chambre moi wana oyo ebibi na kati ya chambre ezali moi oyo ezokosonga kuda misu te eza makasi koleka meme moi mais mpo esonga na misu boye eza na amour makasi na kati na yango eza éclairage moko eza na bolingo pe omona yango
ezo lobate mais ozo kaloko ezo lobate que moi na lingi yo mingi na ko yoka ba ko benga Moïse. Première fois ba benga Moïse na yoki mais na moni le quoi de tieza mutumusu bazo référé. OK. Deuxième fois les troisième fois la bi comment on a raison Moïse té. Habité yonde mutoza Moïse. Comment ya tout les a comme on a dit. Un na sala ka ba na pesa ka bango déjà comme mususu déjà avant ba bela mokilo assez comment na yo original les ali Moïse. Nengo zali wana oza moto nga na pona na nzela ba délivrance. Oko sala ba miracle belé bat ba kokamo. Oko bengana tous les forces nyonso to bat ba kokate ba okelo. Na ese bongo tata monsi na biso atungisi nga mingi. To sala ni pona ye. Habité monsi na yo à part la langue. Benga ye kati na monsi na ako répondre yo oko bengana pe mokona na kotika olibela. Tongo ekoki na begi monsi na na bandi délivrance na kaka bo tata monsi répondre. Na ko bengana ye ezinga kaka 5 minutes apamba o ezibiso 15 ans mobimba ya koluka délivrance. Ezalaki difficile pour na kolongola sirène mona. À la presse sikoyo ezinga kaka 5 minutes apamba longwe tango kaka longwe après 2 mois mwasi na bakabile fungwami. L'état d'abord ekozong sele mbongo moko ebele oaye bazong sele ka bongo wana ba première signe ezaki na décembre. Ba deuxième signe ba mbongo mususu ay karamba kabe komi kozongo. Ngasiko zo fungwa mananti. Na zeli tcheko koma 8 mois. Nga pe ko fungwa. OK. Na wakaka o ozana mbongo no moko kanisa ba o bazo benga bengana eza mbongo mikete hein. Mbongo ye na sobi na ondako. Mbongo mususu ye na sobi na ondako. Donc to banali boso ko somba pétrole côté ka mesolo to komi na propre essence na biso mon Afrique du Sud. Nyo surtout kaka pona délivrance. Yango zo mona même zo mona drapeau no yangona GM Gas Flow ezali o ya propre essence. OK. Makame fungwami kaka ndenge za akili boso. Naza ingraté. Oui, na koloba onke ezali bongo, ezala nzela ya bima. Mais nzambe soko bingo wande koki ngone koka wana. Ezalaki ngona biso, ya na biki ba démon bazaki se pris, ba yebaki ne élévation na ezalaki te. Ba ko mona na retard ke sina mataki. Donc er biso to bimaki na ba bana ko bloquer biso te. Ba mo pe ba sala pe ba programme na bango ba yebiki na 2002 to rotakela le Camboy, na 2003 to rotakela le Camboy. Donc ba ki ko kanga biso ne à partir après ne ba ko kanga. Zonga siko na bima siko ba longa tata monsa so bako. Bakwata. Bako peso 100 pisom fuka mabado fuka maki. Ozo samela yo mo 100 pisom de longa la démon. Démon longa bonti. Oh tata monsa na bina bimi beaucoup me libre. Donc c'est peut être bien en tout cas siko ba faire ko simba. Après avoir repris sa mbon pour ba délivrer mutu. C'est bien en tout cas ba faire ko simba, c'est to seli ba business na ko simba. Nazaraki na magasin, makoma store. Nazaki na immeuble on a somba. Nazaki na bandako ebele. Et puis na bandako produit ba artiste même peut voir les makoma. Na produisaki même ba artiste ebele o ba yebana et tambola. Nazaki na vie moko bien on a ko marquer le côté. Ba tu me susuko ba non mona comme nazaki jeune, ba no kasako naza footballeur mais nazalaki découragé pe na bandako côté ka or na ba on somba na Bangui. Nazoteka na Anvers na Belgique. Donc côté un bon nazaki jamais na souci. Naza obligé te la kamana basel na Nzambe pour na ba Nzambe mais na préféré na sala musanga na kona. Mama, if love is crazy, love is for me. Peuple de Dieu, shalom. Satan a commis na 666 manières pour na ko baby saba destin ya bana ya Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Na destin na yo, oza na yo pauvreté, mais na destin oyo Satan a pesi yo o commis pauvre. A côté si célibat, a côté si ba blocage, a côté si ba esprit de mort, a commis si bana ba autisme ba yaki ba biki, ba o bazala ki na ba blocage, ba débloquer, vie na ba changer. O bazala mi kumba na bango, bo ya nango epai na
nzambe ye moko ko décharger bino botala o ba kobi décharger nakoki kobomba te bolamu nzambe asali ngai prophète baopportunité mpo na nga clémence ekomaki mpasi faveur ekomaki mpasi ntango nazongi baopportunité oyo nga nakutani nango nakutani na baopportunité donc motu nyonso aza na besoin baopportunité na vie baporte efungwama bachance esala donc okutanaka na makambo ya malamu na nzela nga na une semaine oyo nauti ozonga na 2 semaines je suis heureuse et je suis vraiment heureuse que nzambe apesi nga bafaveur wana baopportunité efungwami donc badifficulté oyo nazalaki ya kokanga ngai ya makasi modele nzambe adebloka yango nayebaki te ke kozala na bopete boye vraiment délivrance eza vraiment très nécessaire. Je suis une femme, on a salaire business, on a linga makamou nangé qui est bien, mbongo pe monanaka et puis nous avons faveur et pas abatou, tout ça nous avons ba porter fungamaka en tout cas on a sentir. Donc tu lis koukuma bana ko bali koukuma. Comment ngai na koloba eza passé. Bien moi lis koukuma. ezalaki so na oloba nakoloba 2 mots te 3 mots te fo nakangama na eloko moko boye nakokakanda sikoyematanga donc soki na oloba likambo nakoseka te fo nakangama so nakangami siko nakoki kanda mais siko likukuma eza te na oloba nanga normal nakosekaseka kutu pampamba nyonso makola mwana oyo ezozonga normal zongisa abana kotambola bima libéré naye lisusu awa parce que napesa nzambe merci na makambo asalelinga naopesa mpe nzambe merci parce que nzambe atambwisi mwana nga bana nyonso oyo tu babotama na bango nyonso tu deja batambola mwana nga azotambola te ata kutu kotelema bolobeke mwana nga akozala koka donc apartir kaka mokolo wana ntango toyakani lobi nango mwana nga bamo atamboli mbango moko akoma moko telema nalobaki déjà awa ezali terminus naza na besoin baoyo batambola partout oyo baluka badélivrance esimba te boya epai na nzambe nde bokobika nazozela bino na moto. Shalom, shalom, peuple de Dieu de partout, vous qui suivez cette grande émission, la retraite chrétienne avec Yves Ipan, torse de défaut. La Africaine avec la série continue toujours dans votre chaîne super promo de sa 40 ans. Voilà, nous sommes déjà avec Papa Moïse, le prophète. Donc, on a comme tout à la Makoma, Makila, Oboyebi. Donc, grand frère, il y a Nathalie Makoma, il y a Pengani Makoma. Ainsi qu'il y a Annie Makoma et pourquoi pas tout le petit frère il y a Douma Makoma grand frère il y a papa Nabiso apôtre hein? Pour tout bien na combo il y a Martin Makoma alors tout ça na awa to solamo belé témoignage d'ailleurs deuxième partie alors merci na Pierrot Mazala na derrière la caméra merci na Poupon du bon Kata Canada mon ami et na Bossanité qui c'était mon futur grand frère propre Jean-Robert le savant de là c'est la force qui attire mon thème il y a maman la l'école maman la parfaite à Paris voilà topé c'est déjà mboté et pas il y a Moussakoli Nankolo, Papa Nabiso, Moïse, tout à l'heure. Beauté, mon frère Yves. Boni Santenayo. Nazabia. Voilà. Bandeko tout à l'heure, mon nom sur l'îlot. Alors l'autre, il faudra vous aller jusqu'à la ville de Kinshasa. Et départ Nayo, Bandeko Barobe Nabiso sur encore. Nous en avons besoin de numéro, il y a Papa Kinshasa. Ici, Bango a déplacé. Mais nous en avons besoin de la ville de Kinshasa. Alors, but principal, Nayo, vous en avez à Kinshasa. Moussa Lanza, mais quand ou bien en fait. Oui, visite la famille de Ngezalaraka. Bon, on a qui n'a juste vacances na madame Nabana. Pour mon ambo qu'on a bon place au Bissotouta, to beta bon Salomé à Congo. Ok, vraiment occasion ma koye bango te ba ki attend bazaki bana. Mais à bakomi boko la moké, to na bango a ba mon appel comme des alliés. Bon, gloire à Dieu que ba se peine en haut et les Caribéens. Et les Caribéens. Alors, nous sommes au bout de tout banda émission monsieur Alelo. Nzambe tata batela biso na début jusqu'à la fin. Nyonso tout koloba, nyonso tout kosala ezala kaka na mokano ya Seigneur Jésus-Christ. Saint-Esprit de Dieu et kamba biso na nyonso tout auto koloba et le kaka na se ya makolo ya Jésus-Christ et le kamalamu nyonso kende bien na komona Yesu. Amen. Amen. Voilà, lelo vous avez décidé pour aller lelo
Bon, tout notre temps de questions, Papa Moïse, tout à la makoma, comment mon cher nous amène les lots, vous voyez, parce que, azana oya koloba, na nyoso oyo le kana vinaye, ti lelo akoma osala la nzambe wana, to tuna yeba mituna, nyoso oyo tuna gibiso, lelo vraiment à répondre na nyoso. Alors, l'homme de Dieu, lelo zana ba chrétien, oyo bazo sala plus moi, études comparatives mouké, ya basai na nzambe, oyo baza libanda ya mboka, na ba oyo baza na ville Kinshasa. Nous avons toujours un cheval, Europe, Kinshasa. En fait, quand tu as la Bokesenini, les alliés, na Moussala na Zambie, ils ont le cas en Europe, na ils ont le cas na Congo, na Bissau, en Afrique. Tout le babou. Et c'est Bokesenini, les alliés? Naïbib mamingité parce que dans un monde à milliers de pasteur à Europe ou bien pasteur à Congo, na mona ba okala musika, donc na landela makanama vraiment maté. Ceux qui n'avaient pas qui veulent m'en le babingi, mais n'avaient pas ma baronté, boye bana pesa commentaire ma casse c'est ça les autres articles. Mais pourquoi vous allez appeler la madinga tende tout le monde en campagne de comme ça bien ici mouninga moi na invité vous allez appeler la bassin en Zambie peut-être bako baksa moi idée na ils ont comme ministère na yo papa et ça c'est obligatoire tout ça en Zambie place où 2-3 personnes baza bazo samela nzamba za kati da bango naza obligé tela kamana bassin en Zambie pour na ba Zambie mais na préféré na sala musanga na kona. Voilà, merci beaucoup papa. Alors tout qui est directement dans la deuxième partie de témoignage na biso et puis tout soukaki au quotidien mon solo na yo na ba entreprise belé surtout puis il y a pétrole et puis c'est là qui vous en bon belé voilà. Et ça là que tant bino vous retirer la signature na bino bande ko la yo mbongo ebele en fait c'est biso na maman na biso grâce Mandela au bas de la biso de PC bambote ebele azali bongo madame légitime ya papa Moïse Makoma au nous en lelo ah en fait moi témoignage Joana zo c'est biso place wana ils a premier pour que tu continues na ba o batala biso. Oui, comme dans le baki na première partie oyo ya Moïse Makoma affaire ya tata mwasi na biso ne nazaki bloquer limitation nazo ko avancer te nyonso nazo sa do simbate nazaka na la vie beaucoup bien normale nyonso to nazala ngo besoin nazalaka nango nazalaki na magasin Makoma store nazalaki na immeuble on asomba nazalaki na bandako ebele et puis na badai ko produit ba artiste même peut voir les Makoma na produisaki même ba artiste belé o ba yebana et tambola nazaki na vie moko bien on nazo ko marquer le côté batu misusu ko ba non mona comme nazaki jeune bana okasako naza footballeur mais nazalaki découragé pe na bana côté ka or na bana ensemble na Bangui nazo teka na Anvers na Belgique donc côté mbongo nazalaki jamais na souci et loko nyo surtout on nazaki na besoin na somba na kokai pe ko somba na comment peut na possibilité à kosomba avion na Bukavu avion moko ya jet privé à Moké ballon te ko ba 300 000 ti ba ko esanga pona ko garer yango ezaka ba problème na ka ko tika donc vina nga fait mais ça la bien on a à l'époque oui on a l'époque ya Makoma na OK et bana ko le ka bien mais biso moto yebi kaka satana bango ba yokaka makanisi ya motote moto ayokaka makanisi eza kati na moto eza Seigneur Jésus-Christ. Satana nde amonaka eloko ozosala soki bamoni moto azoko évoluer ou bien makambo ozoloba nde baye kobloke okobebisa vi nango mpo na nga bazalaka surpris ke nabima kaka bongo kaka na mata baya koyeba mpe na retard ke papa Moïse akóma na niveau moko mosusu côté finance. Allez mbala moko moto tekoti na ko kwea depuis na kwea pona telema et comment qui difficile yango on a le bas toujours pour na batonyo surtout délivrance ezali très important pour tout le monde même le président de la République peut avoir besoin de délivrance au komona kalati costume afanda na zana mbongo ebele on dirait azana besoin ko sambela ti bango pe bazana bitumbala bango au komona pasali mandat mo pe balongoli soki pe aza vraiment na makolo ya nzambe ti. Donc, vie zala qui bien, makabia ça doit marcher bien. Après na kwei, nazo kwa ce côté le maté, na luki na ndenge nyo surtout. Ezo ko simba te tina ko kuta na mos na la grâce.
tokutana naye tobandi kosala vie tobundani tokozama moko moke tolobi tokota na biso nano affaire à pétrole. Ok. À pétrole ça veut dire carburant. Tokiti na Tanzanie tokai na kopadi mokuna tokomi kosoma ba carburant tokomoteka na Kasumbalesa na Lubumbashi. Tozo koteka yango mais soki tozi ebele ba quantité ebele totiango na dépôt o babengaka welcome. Bakomi kosomba détail. Ezoteka mape mbangu au moins to gagner pe bénéfice na biso ya 25 000 na kumoko. Donc ezalaki bien. Si vous avez bon, comme tu as gagné, tu as gagné 25, tu as changé au niveau, tu as gagné 80 000 na kumoko. Tu as gagné 80 000 na kumoko. Et c'est ce que tu as lettre de crédit. Lettre de crédit, ça veut dire tu as LC. C'est une garantie bancaire. Ok. Il faut la garantie bancaire pour garantir compagnie qui va livrer ba carburant que yo côté quand on paie ça bango mo na bango yo le bénéfice da yo so opacité bango ba lo na garantie bancaire. OK. Toye siko na Londres to bien en tout cas tozoluka bato ba pesa ka ba garantie bancaire na prix assez. Toye ko kuta na siko na mama moko asala ka na banque abana ko sa na banque Barclays mama na ayebani ka ben mingi côté makambo ya ba garantie bancaire. Comme na tourne na biso maman ngaye soro monier motema ekosenga kaka au travail nepo aza vraiment yebi vraiment qu'est-ce que ça veut dire ba garantie bancaire ya ba LC ya ba crédit pour na ko garantie ba biloko donc akoyi ko déterminer surtout tozaki la confiance na ye. Asengi biso mbongo to moni que pourcentage eza ngo bien par rapport ba misusu anga pe sabiso garantie ya banque o ba bengaka Barclays. Et la première banque, et ça ma banque à minene. Ma banque là-bas on se retient lettre de crédit, donc garantie bancaire même au on a na Arabie Saoudite pour nous sommes à pétrole, bah on a la confiance dans bino, bah qu'on livre bino sans que bah tout la bino bah caisser bino. Ok. À 5 biso 150 000. To PC à bino 10 jours garantie bancaire na bino robima. To zeli 3 mois garantie bimarati. RBMT tobi mais ba garantie bancaire au melaté neni abiso zo melaboy to bengi mwasiango habité bozara patient banque zo travailler bogozango to beni pe adresse quartier place à salaka to ibo to sala no contrôle to kenon ko yeba nanu place zo sala to keboye banque place za ki la banque za suwanati adresse za mustobi banque za ki bon banque za ba lungwa ba commencer la ville. Donc, il y a une ville qui est à maman Oyo, Azarasus Nabisote. Azarasus Nabisote depuis qu'elle a déjà. Abane Kosa Nabiso, mais Abane Kosa na côté il y a crédité. Abane Kosa à côté il y a custom service. Il y a service clientèle. Ok, service clientèle. Oui, Abane Kosa là. La vie française c'était hein. On y a surtout dans le français. Oh, c'est quand même italien pour la vie en français. Ok. Bon, les familles. Azarane de ce soir. Donc, moi, quand bang écoute donc, de remis que bang soit au téléphone. Allez, je moi au téléphone, on menace la mission, on si bon, on a mis sauté en tout cas. Na routine d'abord Jamaïcain, bah on bon place aux alliés. Hier, si koyo, ake a bengi ba police déjà, bisi bon déjà qui ngana on menacé. Na mona kaka lettre moko ye ya police ta ibenanga elobi moto bino bozo tungisa boke ba problème oyo ko tourner bino mal moto bozo ko luka na azaka na problème moto. Donc problème moto ça veut dire que moto ça a un problème moto beaucoup ko déranger été. Voilà. Donc et ça le quoi à samba na déjà makambo surtout bino se ko déranger ko tungisa yé ce ka samba le barake na ebi kuté mo na zamo na bango na zeba société bon ça peut le roter pour asa déjà le problème moto. OK. To simbi mutu to moni que to travail na perte. Moi c'est dans le bi to bengana biloko mususu. To meki ko sa ba biloko mususu na komi su ko produit su ba mezi dans no ko produit kalamé ezo simbarate. Et pourtant les bosso ba sérieux na zala na mo ebele ba na ko simba.
ezoko simba sose po ba telemeli nga de côté ma pa ba esprit de bana ko bunsangana moi c'est dans le vie à battre arabo tout le connaît ba délivrance toke ko luka délivrance to banina ko luka délivrance na Londres to bandi ko luka bato ba sala ba délivrance makasi to ko tomber pa ya évangéliste moko ya mondele ya hollandais afana na Londres abi bon ngai il faut futanga autant pour bon les cas de délivrance to futi peu autant de l'équipe de délivrance aura bon yona ne o ngai tata mos na bino na juste nazaki na idée côté que les causes aille parce que ngana badon ka ça peut-être bitu mananga zo taper côté à mos nanga parce que nazala ka bien mais nabi ke batamo za ba les hauts et les bas peut-être na ko komata sos un jour ok nde ezoko uta pa nanga moko ok nabi donc ba problème na surtout ba souffrance na za yo à répondre nga abi oui ezala ki ngai nde motu na baby saka makambo na oni surtout okoki komata jamais okoki de liboso jamais et taki nga naza na kati ya nzoto na pe na mwasi na yo ngam nazo contrôler finance na bino na makambo na bino nya surtout okoki jamais koki liboso délivrance bandé bam oh tata mwasi na bino bimi beaucoup libre to sepe to bien en tout cas siko ba faire ko simba après avoir repris sa mbon pour ba délivrer mutu to bien en tout cas ba faire ko simba so to seli ba business na ko simba ale na kepe na bengi pe ba parents na sabi papa maman ba biloko oyo ezo déranger ngai ke na avancer te na vie ezali tata masmat bango bayoki be bazaki sécurité po bango bayebi déjà kaza mutamisa mabe d'ailleurs ko se rappeler que ba parents na ba yebisa kalake bo pesa na bilo ba surtout confiance mais tata moi si boza licence taï asa mutamisa mabe na ko yeba na bi makabezo bima aizaso pasteur le dit c'est bon beaucoup libre moi si na ngamba la moko akena na toilette ko soulager azungi boye téléphone et panzani sans pour tableau non et panzani wabi et panzani nini abi afandi na toilette atiango na lavabo ezakana ko glisser na glisser mais bamani siko na ndea bakasi et panzani na tena bi te fait ça e koyi non normal na bi e koyi na hauteur nini abi singa ezaleka baboya e koyi na zui téléphone na meki na tiki et panzaniti na tombo souvent de ko na tiki et panzaniti présent na protection ka demona yi OK na tombo lisusu pa na monezi crash na ko copain ke ba bamba ki on ko bamba bakasi moi c'est un bi dans na confiance ya ninote ya délivrance oti na mon dirait à bibiti tozongi na ndako tozongi na ndako boye makamozo marché karaté makamozo ko marché karaté rien du tout comme tozaki na compagnie ya pétrole oyebana ki partout ke biso mato to somba to tekaka eyebani to bana ko la sabilo surtout na website na biso na ba net compagnie moko ya British ba bengi biso ya ba anglais ba bi ke tozana besoin to somba 2000 barils ya pétrole brut ba pétrole utara na Nigeria ya Boni Light bon ngape ba seria na pe na zalaka na mutu moko même na zalaka na ba piaka bongo mais na zalaka na gouverneur ou ya Lagos o bozo bona photo na ye OK moto wana azana mbongo to ko lobake alekaki même na Joseph Kabila na époque là oui azaka pétrolier donc mouvement ya monene il mutaye bana mingi bon ba tout va bien azaki gouverneur Enugu State na Lagos donc azabma très fort na mema pe ba wera son kuna ko betsa ba concert na ndako na moko ba wera so ba yebiye ba mona ye na oya pesa wera so pa yebi asepelaka OK ba wera so baza ba témoin ba yebi moi mo solo ndambo bimaka oui olobika ebimi nga pesa la lobika ka bo ebima na okaka OK bonjour nga pesa na lobika ka ebimaka apesa nga montagne surtout na zango besa OK mais comme ma wera son kuna daki par contrat ou bien non wera son ba kedeka juste pour na obeta concert pour na obeta na ndako na ye ezalaki on dirait anniversaire
Pour na obeta na ndako na ye donc bayaki wana babeta na ndako na ye na fête moi ça qui m'a moqué il est qui très bien. Allez siko moto wana zaka soki na sana besoin quelque chose na bengi vraiment azasunganga toujours. OK. Na yibo tout justement na yebisi ba compagnie à pétrole bi tout justement na sana moto aza très fort abandaka pe na makambo ya pétrole liboso akoma gouverneur. Il y a ko sunga bino bosomba pétrole pour ba babi bazana besoin basomba pétrole brut mais ba futaka ba taxe na c'est parce que ba kati contrat na NNPC compagnie nationale ya Nigeria o était que la pétrole mais ba taxe za kebele. OK. Bon nga siko na sunga bango ba futaka ba taxe moké. Bana moko du coup na bisi bongo na zana moto o ya ko sunga bino ba sepeli. Na bi avant tout il faut signer protocole d'accord. Protocole d'accord na PSP ma condition à signature il faut à 10 000 d'abord après le reste na koza 400 000 na commission ce qui bino bosali toana d'accord baza d'accord to signer ba PSP 10 000 na signer la bango pas de problème na ben gouverneur na seke bato baza ko tala yo yamba bango bien ba kobi ko na bindela na ba benga na vidéo na Skype ba sera na ba Skype ba sepeli makasi ba kutana gouverneur bambi bango na ba police na cortège te na ndako na ye ba signé ba contrat bango bazongi alesiko mokolo yango siko bango ba préféré bazwa pétrole FOB la kisike bango moko ba lungwe na Angleterre ba ye na cargo na bango ti na frontière ya Nigeria ba coulé bango ba pétrole brut ale bango ba kei. OK. Ba komi kuna ba futi mbongo ba koule bango tout di kumba la moko ba police ba bibeli bango mambozo c'est les fraude to bien monté tout ba botoli bango so ba pétrole o ba kolaki wana Nigeria. Oui wana na Nigeria po ba ba kene tikuna ba botoli bango ba pétrole o bango ba tchaki ba botoli ngo nya soto wana et bimi lokola fraude. Siko on appelle la utiliser les gens morts maintenant si ça n'y a tout. Dans un qui peut distraire dans zone na téléphone ba appelle bela na ndani ya compagnie ya British na o bazana besoin sur ma pétrole brut. Allez ba bengi sina yambi ba biboza ba escroc bidon yo na mosna yo na gouverneur na bidon. Boyibi biso mo na biso kanisa 2 millions de barils ba foutait combien? Mbongo nyonso twana nani babotoli bango kuna et puis gouverneur portait disparasa masute fantasia masibonte baba asamba bien azama banga sute. OK. Nazoko benga rien babi otoko bimo na tribunal okoleka na tribunal tout au kanisa yo ko bange koti donc na 6 ko lia 10 000 te voilà na zela ba porter nga plainte ba bikopé le kirien ti le lopé ba sanga société. OK. Vous me dites depuis 2015 ti le lo signé ti bon dans ça c'est qui si c'est qui dans le donc bazongiana balobi ke ba yibi bango to moni vraiment ke botutu et ça catch na biso makas comment ça ba biloko malamu etambola te pour la biso. Soki moto aza na blocage na vie ata osale loko moya malonga na vie na yo yebake okoyi ko sepela yo lobi ko lela kaka blocage limitation eza mabe mingi finance après siko na bisi mosnanga ba musulman bazalaka bien bango to bona ba musulman c'est ba osale loko ba mataka pourquoi biso ba chrétien to kita kaka to tiens na entre parenthèses to luki ba pasteur ebelé to tamboli ko luka ba délivrance to kutana 182 prophètes bango tout bazaki ya foka moko bazaki bien na Congo baza ebelé ya foka to ebika to mona ba TV na ba plein tout presque tout baza ya faux. Ah bon? To mona bango nyonso tout sauf rien baloba kati na baloba pe kati ya master. OK. Donc moto soki azali faux prophète so assemblée automatiquement koloba kati na yo bango tout bazaki ya faux kaka moko na Zimbabwe bazaki bien comme on est John Chibwe
to bengi ba pasteur. En tout cas, tozoko ya pour dans tous les cas de délivrance. Ayebi ku likamote tina na mbongo to ça sacrifice. Moko ku na bega ki ekuto kala. On a bien un pasteur en tout cas là ça ba problème et bien d'expliquer problème nanga. Ayebo tina mbongo to za ba intercesseur to matabiso to na ngomba to ke sambela pour la sujet na. On a bengi tout va bien. Na tine pe mbongo o baza na ngomba na bengi pe o baza déjà bazo sambela déjà. Après, na zui idée bien si j'ai mon elinga contrat mon elinga be fona benga epo ba sambela pour na contrat na na eko benga siko crédit na ngi na benga mo mosnanga na ora ba na no bakangi wow bien koti on est ba la match na bi oh papa ah voilà zéro na la match OK azade na ndako wa kosika na montade to baby si ba mbongo na ndenge moko ya kosakana te ba mbongo baby ko likola ba pasteur to bi en tout cas ba chrétien nzamba solo za la te to que non ba musulman. OK to changer religion pour ka ba faire na biso tambola to za la bien to changer religion to komiso ko luka sikoyo ba imama o baza vraiment makasi basala ka délivrance bien. OK. Camarade biso mo na Kenya to sala ka nepe ba faire azam musulman to tune musulman imam ni naza makasi ba côté kuna. Abi imam ya makasi ngana ebi afanda na Tanzanie na Zanzibar. Yena monsne baza makasi na délivrance bango ba longola tout l'esprit. OK. To bi bon pas de problème pesa biso le bande to bengi to ise to zoya. To komika ka bon merci na boye lobi nango bo sala sadaka pour un problème na bino et sengeli bo toucher motema ya Allah il faut bo sala sadaka ça veut dire que zali bo do biloko bo kabola ka babola ba tout tozi ba biloko to kabola babola tout to bi balo ba malam pour na biso ba sali bongo après le lobi nango avant lobi le lobo sala tout bo somba de taba ya pembe pour l'obito ça de devant sabine na mai comme tata moi c'est bien ça sirène et on la mai au côté direct nino na mai et on la zoto na bidon au côté na mai ta ki ya zo mpasa saka a rotika bio libre mais lobby vraiment il faut des tabac to pese mo des tabac sombi pe ba na lobby na koki to kobi na Tanzanie na Zanzibar côté ya mai abandi ba délivrance par un hésité bas et par moi c'est comme qu'on manifester tata moi ça représenter les soucis ba imam ba ibisi chika bango calme aussi masu ba faire na bangote ba tabami balé yango tozo kata bango mitu makila tozo pesa yo okende o chika bango calme voilà kata mai oui t'es donc à face ka mai hein OK pemena mai oui pemena mai siko malamo siko yo tata moi ça boy te na okende te na obouger te namona ba imama bafukami bafukami déjà bafukami bazoko senge pardon tika bango na motema na bi oh mais nga na bi biso tozaka na autorité likolo ba démon to fuka na démon ndenge nini nguya nzambe ko fuka ba liboso ya démon na moni très bizarre bon comme ozo ko lo biko otaka ndenge eko kendeka bango bazaki ba marabout ou bien bazali pina ba imam ba salela imam o ba sambelaka ya ba musulman imam vraiment o azala ba mosquée na eba OK azala mosquée ba sambelaka oui azabon baza ba imam ba nganga te ba marabouté wana te OK azabma imam o azabma na biso be église bango ezali mosquée azala mosquée na eba ba ka pe o sambelala mbala mo sikoyo José Baila na jo sola kana bana na ngai bana bado tinde ngai biloko na zo si biloko jo ko mate baza na mboka nini baza na France mosusu aza na Belgique ekomaka te me bazali kuyiba na lembe na lobi na France na minute oyo agence ya sir eza moko na France lokola bango baza na France agence na France eza na Rennes précisément na Rennes JB Service Otelelo économie internationale
tata na ngai nzimbe service merci tala biloko na ngai obendenge bana batindaki ndenge mpe biloko ekomi ndenge kanisaki oza mondele José Bayila aza mundele te aza kaka congolais lokola yo na ngai nayemisaki yo zibe service eza esika ya kubunga te na France eza précisément na Rennes banimero ya kubonga yango wana oza komona awa na Kinshasa eza na Sainte-Thérèse na Nzili soki kaka moto akomi na Sainte-Thérèse na nsima ya station directement soki atali kaka bui mbala moko zibe service epai ya José Bayila en plus eza kaka na Kinshasa te eza na province ezali mama Marizane ndeko na ye azali na Congo central azala na Mbanza-Ngungu ezala na Kimpese ezala na Kisantu to na Boma to na Mwanda soki kaka bengi na numero ezali awa bakokutela ye biloko kuna même voire même na Lubumbashi ziba service bozala na agence moko ya si ebowakasi soki kaka na ngambo belaza tala baza pointe noire ziba service ezalakuna ezali soki wane te angolais nali te nango angolais zibe service ekare eza musika azubetabaele bafukami bazosenga babi en tout cas tika bango bazali bana bazana ba jeune bazana longue future tika bango bakende tout ti tata monsa ekondima ana mora ima babetu na mokongo omoni na toucher motema na ye hein. Donc ça veut dire à convaincre voilà. Na pe na ota ka ne ke tandis que oh pasteur ba nego chasser ici ba yipe karate et cimetière ba pesi siko nino ba kantila makila asimbi yango na mera mosana didisi mutu na kacha kantila makila ye mo skazo ka solote mosanga mais sirena yo kyango asimi motema sepeli aziba kantina. Alors oui bon, na tiki bon na que les qu'on a maille et azo que les directions maille ba abika kei bon ba imam peu bon les aliana et ça kei déjà ba kabna bino kozonga normal bon ba na resona sur la société tout va bien. Alors tozongi pe dans hôtel pour lobby dans photo zonga to va jeter zonga na poto wana ba kantina maille tikali na maille ba mo ba bine ba sali nango. OK. To tikali siko biso tika na hôtel na mositanga poto ke lobi to vaje to zona na poto na butu yango to lali boye ngala loti ndoto nazo bimana mwasi ya imam mwasi na palo dido to kuna azo bimana imam. OK. Na la muki poge katalinga na la musi na ah non tu n'es pas bien alors tu même d'autres na bidne zaboye il faut za la kaka ba démon ba ko faire croire biso keneti délivrance na biso l'équipe bien te pour biso ya to kondi mango tata mosala zonga sina vie na biso. OK bazo ko lakisa biso ke délivrance bo sali zéro simiti biso to comprendre te. To zongi siko na poto oyebi ya to kena na voyage to biso mo rebele to za sina bon te to zongi place to za crédit na biso to senga crédit to za na bon te. To kende kuna bo ba porte te kangami. Babi bazo reconnaître bisoté. Bazo reconnaître pété que ba pesa biso déjà bon avant. Oh, et pourtant ba non pesa biso bon avant. Bazo ko reconnaître que tous les portes fermées. Na meku sos numéro ya gouverneur ya Lagos. Na benga bozo sonner Azem Barati. Depuis ma kamwana le kaki ya ba pétrole wana. OK. Azem Barati na fonte donc yé mutazaka mutu oyo ce qui n'a pas besoin à 100 000 lelo. Aïbi sanga da 5 jours et komara. Gouverneur a zomona la société. Donc, totali partout, totali ba pasteur, et le komoko, et zoko sugabi ses attitudes. Bon, dernière chance. Peut-être ba imam na Afrique baza faux, totala nou ba imam nano o baza à Londres. Donc, le ka imam moko na Londres na Est, il y a
toloki boye toyebisi en tout cas problème na eza boye tel à comprendre abeza eza biloko moke ngai na solo na ala naeba jour na sabio boya pour la délivrance to lali lobi na tonga bien biso bike moi na yo aya naza na solution mo na ko yesa bilo to sa poto kanga tata masela moi na ke kuna ayebisi moi na nga solution za boye ngai fona bimana yo siko ena ko bimana yo comme tata masela azakati na yo nga comme nazali nzoto ya bonzambe na ko benda ye siko ekama na nzoto na nga na bibisi na kanye na cave na cage donc alors bien akanye bon moi c'est nga siliki abimi ayepa na nga siko ayebisi nga tala makambo na moni kuna imama bifab mananga epesi nga kanda na yebisi comme le ezali jeudi vendredi na ko bimela bango moko na bango dimanche et vendredi ya église na bango vendredi koki boye na bimi na bras cassé na basapato na chapeau na koti na kati ya mosquée direct pas ya imam voilà zolo ba na kati ya cher na bango na na kolé na lo basko voix makasi na bandimi bavandi oui bazali na mondi moko pas simbanga ne na bamba ke na mabele ko na eba kuti ake bamba na kuna et puis na bike aline ko mala mostanga na taka ba araba ko motema ko mama ko na église ba église panza na minute na ya ko mosera pardon nga siko na linga te soki na va face ya mutu na linga na ko beta mutu te se mutu baninga te OK na linga ba mutu banda nga pona ko na kana makasi pona beta eba OK après d'ailleurs que tika kana se ba pardon na bima et puis si la carbone toyeko fanda bon to benga na no apôtre Martin to moni pe ki musulman eza pe ka ba buzoba to uti na ba chrétien buzoba to uti na ba musulman buzoba donc en vérité siko nzambe mazali wapi voilà est-ce que nzambe existera solo ou bien ezalaka ba lokuta ti d'ailleurs ko tala jomo na YouTube na moni pasteur mo azote na bité mo na begi mo sta grâce à en tout cas tout ça là tout les alibat c'est pas apôtre tous on sont chrétiens tozongi ba chrétien abati si biso de sous to yambi sous nzambe sous pour la deuxième fois tozongi sous ba chrétien de sous to komika ko luka ba délivrance ko benga par-ci par la botinda mbongo bosala boy to bebisi ba mbongo ebele impossible ba mbongo to bebisi okoki pas même ko compter en kutu ba mbongo bébé ebele ba délivrance en malongo ezala kati to komi na suka mbala moko sikoyo zana tala ngena komaki yango après bato na biso ya Italie babengi biso po tozalaki na net to bandaki komonana ke tosala pétrole totekaka bino bato ya Italie babengi ezalaki deuxième personnel ya Ferrari komene David abengi parce que baza na besoin kosomba pétrole ya Angola tobi bon biso tozala possibilité wana mais pourtant tozala na possibilité wana te beto ndimi kaka naye kobenga siko yanki oyo akufa ya Werason na bino namona bino déjà na betu kanga maboyi abi oui aye kopesa un contact na ye na bengi ye moi c'est un qui tient kuta na ba soli to négocier bien ale penga pe d'ailleurs ko kita to négocier c'est bon to memi siko ba tabisa Italie pour ba somba pétrole ya Angola to signer ba contrat ma combien c'est salami et ça rasse bo signer ba contrat ba salami après une semaine 2 semaines ba futa bon na bino tozela boye ba mois ezokoleka mbongo ezokoyaka te tokeleka ba délivrance tata moi salobi bolongo la signature na bino po bozwa mbongo wana biso mutu makasi te toleka délivrance foka asuka tokeli susu tobengi susu batangola o bozela kaka nanu eza na process toleki délivrance bolongo la signature na bino après ba mois eleki ebele toyei koza décision ya kolonga signature na biso
allez to longoli signature to bi que to simba information na makambwana to longoli signature mbala moko du coup ba futi bato nyonso tout ba commissionnaire tout ba moko na bango biso tozwi elokoti to simbi mutu to bi ngana mwasana to bi oyo eza vraiment botutu ya solo oyo toyokana masolo botutu vraiment elata biso nzoto mobima avancement eza te bami na biso tout bazwi bambongo na bango biso elokoti yango nalobaka toujours moto oyo alingi kosala business aza bambongo na ye alingi kosala associé na moto bakoma nango bapartenaire basala mosala il faut yeba état d'âme moto wana soki moto wana aza na botutu aya koyisa yo pamba aya koyisa moto aza na mbongo parce que ye soki baloba na vie neke akoki kosimba pas même 50 000 yo ozosala affaire ba 1 million bosimbako te ekoéchoué. Ok. Donc tout ezokomarché te bango bazwi mbongo wana tofandi après sikoyo posa ya biloko ya mokili nyonso to elonginga na nzoto na perte d'affection ya koluka mbongo ya koluka par-ci par-là affection na elongwe affection ya kolata bien elongwe affection ya basi elongwe na bi nakomi koyoka posa kosambelaka mingi nayebi te kaka bongo ya presque après dans 6 mois nanga bona okota nanu jeune nanu sec pendant une semaine et bon on attend nanu ndenge nzamba koloba mpo na nga na koti boye na mokolo na ngai ya suka nalali mpe na mabele naokaka babetinga mbata na mokongo boum nalamuki mba moko nakanisi eza bademon peut-être tata mwasi na biso nalamukelaki mpo nazelaki vraimen bango baya mapo tobunda nazwi bible nasimi na maboko na bani kosambela na butu mais demongo ayaka kaka te nazeli dema azokoya te après pongi ekomi koyaka mwa moke nazoyenga na lala boye nazomona sikoyo éclairage ezokota ndenge ezalaka soki okangi misu ozala ndako voiture ezoleka mona baéclairage ya mwinda nabi fo ezala voiture moko ezoleka awa mais et pourtant sikoyo place oyo nazali chambre eza na nsima place bavoiture elekaka te ide ezalaki te éclairage yango ekomi koya kaka makasi na makasi na makasi naye kofungola sikoyo misu namoni lokola moi ebimi na kati ya ndako na kati ya chambre moi wana oyo ebimi na kati ya chambre ezali moi oyo ezokosonga kuda misu te mais eza makasi koleka meme moi mais mpo esonga na misu boye eza na amour makasi na kati na yango eza éclairage moko eza na bolingo mpe omona yango ezoloba te mais ozoyoka lokola ezoloba yoke moi nalingi yo mingi donc eza na amour kati na yango makasi namoni éclairage na alepe na ye koyoka baye kobenga nga Moïse première fois babengi nga Moïse nayoki mais namoni lokola neti eza moto mosusu bazo référé deuxième fois lisusu troisième fois nabi komo nanga eza Moïse te abi te yo nde moto eza Moïse komo ya totale eza komo na yo te nga nasalaka bato napesaka bango déjà komo mosusu déjà avant babibala mokili ya se komo na yo original ezali Moïse ndenge ozali wana oza moto nga na mpona na nzela ya badélivrance okosala bamiracle ebele bato bakokamwa okobengana tous les forces nyonso to bato bakokaka te bakokende okobengana bango epuis badélivrance oyo esimbaka te soki bayepa na yo ekosimba parce nga mona osala yango kati na yo na ese bongo tata mwasi na biso atungisi nga mingi tosala nini mpo na ye abi te mwasi na yo aparla langue benga ye kati na mwasi na yo akorépondre yo okobengana ye mpe mokolo na kotika yo libela ntongo ekoki nabengi mwasi na nga na bandi délivrance nayokaka boye tata mwasi arépondre naye kobengana ye ezwinga kaka 5 minutes apamba oyo ezwi biso 15 ans mobimba ya koluka délivrance tata mwasi sirene 15 ans ya koluka délivrance alongwaka te mpona kozonga moke na nsima na bana oluka délivrance nakendaki pa Tibi Joshua na Nigeria Tibi Joshua amoni nga bi ngai
na bianga mate pona kolongola tata mosikati na c'est-à-dire par là non na ngezali I'm not assigned to deliver you today. Someone else has to deliver you. Donc a benga mate pona ko deliver nga muta ko deliver za mutu mususu. OK. Nabi mutango nani? Bushiri. Bushiri azana na Pretoria, na Afrique du Sud. To 6 mois bien ça doit na perdre déjà beaucoup déjà. Na zone Londres. To quel sous na Afrique du Sud na Pretoria kokuta na Bushiri. Et to combien face à Bushiri? Bushiri alobi ngana benga mite pour na ko délivrer. Il faut mona Aflokao. Aflokao non? Comment on dit ça? Pour na peo futa mbongo d'abord dans hôtel mbongo $500. Après beaucoup tane one by one OK, il me 600 mutu na Afrique du Sud. Oui, o 600 mutu. Na kepe na kuta na yin. Abi tata mo sasa kachi na nzoto na yo. Akotika oti. Longola longola ti. O to bona la TV na o to bona na réalité. Ndenge moko te. Ya nemoti. Parce que tata mo si sirène la makasi. Azaki très fort. Après na kemo na siko Jérémie Omotola. OK. Atindi moto pa bike démon oyo alongati. Voilà na Japon. Non, aza Nigeria. OK. Abi oyo alongati okolongoleti. Donc ezalaki difficile pour na kolongola sirène mona. À la presse sikoyo ezinga kaka 5 minutes à pamba longwe, tango kaka longwe après 2 mois na bakabile fungami. L'état d'abord kozong c'est le mbongo moko belé oaye bazong c'est le kabongo wana ba première signe ezaki na décembre. Ba deuxième signe ba mbongo mususu ay karamba kabe komi kozongo. Ngasrezo fungo mananti. Na zeli tcheko koma 8 mois. Oanga pe ko fungo. Na pesibino mbote na kombo na Yesu, c'est bien moi votre frère, le pasteur Israël Nash. Je vous salue au nom de Jésus. Je suis précisément à Kinshasa. Naza responsable ya Ophelina. Jésus est mon papa. Na ye liboso na bino pour na représenter bino bana o bozomo na bilili pe ba difficulté tozanango. Na bandaki musala o ça fait longtemps ya koboko la bana selon ainsi dit l'Éternel. Mais ba difficulté ezamingi, difficulté ya loyer parce que tozo foutela. Et puis difficulté à foutre la bana minerval pour to chute au bandaki to pesa qui avance mais tikali ndambo nazo banga ke bana oyo bakata classe bakoma nango na sukate. C'est pour cela Dieu m'a mis au cœur na lancé message oyo na batu nyonso ya motema malamu basunga bana oyo bozomona na bilili bana oyo bozomona na bilili ndambo na juna rond-point Ngaba ndambo Victoire ndambo limité et puis ndambo l'état pesingai pona bande kolanga nyonso ba congolais bobi ba réalité nini to passer nango na mboka soki nga simple individu na ndimi kozwa bana o na bokola na ainsi dit l'Éternel soki l'état s'est décidé to mona suba fazer na nzelati c'est difficile ya osala ngonga moko c'est pour ça na zo lancer appel na bana nyonso nzambe pona classe ya bana oyo pona loyer na bango kolata pe kolia na bango na osenga na batu nyonso baza cœur sensible pe baza na motema kosunga ba sunga biso pe ba salisa biso toza na commune ya Kalamu quartier Kauka référence ya monene tukangami na université Kimbangiste avenue comme nango eza Marin numéro 16 numéro de téléphone na biso pona bato balingi ba contacter biso pona ba détail mosusu eza plus 243 89 72 32 229. OK. Na kaka o ozana mbongo no moko kanisa ba o bazo benga bengana eza mbongo mikete mbongo ye na sobi na ondako mbongo mususu ye na sobi na ondako. Donc to banali boso ko somba pétrole côté ka mesolo to komi na propre essence na biso mon Afrique du Sud. Nyonso tout kaka pona délivrance. Yango zo mona même zo mona drapeau no yango na GM Gas Flow ezali o ya propre essence. OK. Makame fungwami kaka ndenge ezalaki liboso. Ba dérangement ya ba kosona na ndako tout le temps ba réger ezalaka lisusu te mais donc on va comprendre nzambe ata oleki délivrance na yo mais soki osali condition ya nzambe te omona pe changement te.
Ça c'est vrai. Condition ya nzambe eza nini? Il faut que tu aies liboso, que ça la mingi gloire naïve. Ce que ça la mingi gloire mokili aza na sei, ato beleli ya comme so riche okoko maka jamais. Jamais. Faut que lever na nuyena. Et puis ba misusu pene ba église misusu o bandima kaka ko sambela ko prier mais bandima ka délivrance te. Voilà pe bazo tcha batu bina ba erreur. OK. Parce que okoki jamais kondima parole lo ba nzambe, ça kondima miracle ya nzambe. Yesu abotama na miracle. Atambola likolo na mai na miracle, abengana ba démon na miracle. Abigisa mwasa makila na miracle. C'est quoi un yozo kondima ba délivrance te. OK. Ozandi be nzambe nini? Voilà. Net église ngwana zalaki. Bima. Kuna soko ça dévance ba bengo ndokia magicien. OK. Oyaki pauvre, okokota pauvre ko bapeka pauvre. Nani ne vous gagnez vie kuna na bima. Tu gagnes la bima. Bonjour vie na bima lelo soki famille makoma bozuana ezali lelo boyebani lelo parce que bolikaki na sia makolo ya ba sakolo ya bima. Naza ingraté. Oui, na koloba onke ezali bongo, ezala nzela ya bima. Mais nzambe soko bingo wande koki ngone koka wana. Ezalaki ngona biso, ya wana biki ba démon bazalaki sepris, ba yebaki ne élévation na ngane ezalaki te. Ba ko mona na retard ke sina mataki. Donc er biso to bimaki na ba bana ko bloquer biso te. Bango pe ba sala pe ba programme na bango ba yebiki na 2002 to rotaker na likambo, na 2003 to rotaker na likambo. Donc ba ki ko kanga biso ne a partir après ne ba ko kanga. Zonga siko na bima siko ba longa tata mosa so bako. Bakota bako peso 100 pesos fuka mabado fuka maki. Ozo samera yo mo 100 pesos de longa la démon. Démon longa bonti. Démon longa te ke ne ko sambela kaka olongwa. Ozala mari de ne ke ne ko sambela longa. Non. Il faut kutana na moto azana option. Il y a délivrance à face d'ayo ako benga na démon apo azali banda. Soki démon za kati na yo aza makaske yo. OK. Soki azali banda yo ko makaske yo. Soki azali banda na ye oza makaske yo ko benga na ye, soki vont za na oxepe na bonzambe kati na. Ozomona. Donc bango pona bango ezala ke sambela kaka nzamba ko sala. OK. Oui, nzambe pas sala ne bon mais et senga vraiment faut ça na dimension moko oyo moto ko sambela te. Mais pour sambela na dimension ya bongo sur 100 000 personnes na ko lo bakaka 5% pas ou bien non 1% pas mandé ba sambela ka bongo nzambe pas kiti pa kangolio ozipe délivrance ya direct ya nzambe. Et senga na ndengo zo ko sambela au sambela na niveau moko moto sambela te wana nzamba ko ko. Mais rare. Voilà. Mais lelo pengani makoma lelo azakaka toba mwana ya église bima l'autre votant ayaki tozaki na ye tokendaki bima amoni pe basali na nzambe kuna bima asololi na bango aona ko ya toujours pembeni ya bima ben yo lelo oboyi bima papa Moïse na éviter tant ezali bakotala yo bakoloba mais papa Moïse omi na confusion tout te tiena ma na confusion te pour la pengani boye azali mutabima donc eza bien pona ye naza contre été mais pona ngai nde ngai na fungoli misu moi avant na ko comprendre que bima on perd de temps à pamba. Ah bon? Oui, on perd de temps. So oza muto moni soki ozosala makambo ya yo moko oza muto ba entreprise wana nde okoya ko comprendre bien que ozaka limitation be na blocage. Mais si vous avez pas un moto, mais tout va bien. Mais si vous avez un loco, vous avez place tout va bien. Pour tout le monde, jamais que moto na salaire à combien de millionnaire. Moto, ou à combien de millionnaire, ça, vous avez le loco na moko, donc vous n'avez pas mati. Donc, le loco à combien. Voilà. Merci beaucoup, papa. Et ça, en fait, papa Molimo, il y a papa Moïse Makoma, il y a Kafetinane. Nani oyo le grand sama konae a commission le lobby bon n'a réclamé comme Mosakoli Kenda Tonga Sala miracle au niveau de Sala lelo et ça apôtre Martin Makoma pas ali bon petit frère na yo petit frère oui. OK alors église
tout le monde a raté. Plus il y a apôtre Martin. Alors, église, tout le monde a raté. Plus il y a apôtre Martin, tu es église Zali, la Belgique. Il y a un gars qui a ça, on a souvent. Et puis, il y a un résider dans Londres. Est-ce que vous avez tonga déjà pour nous dans Zambie pour le cas dimanche moko bah ils allaient comme bénédiction na part na bamo yango nde mutu ezozabiso matin mais là on a la compagne pour tous obudisa ma trop pour nos églises et là qu'on surtout au eza ya Nzambe asolo ba budisa toujours pour awana Kinshasa to luki ba place ti to sala siko ya biso moko o ya biso moko nde calamité bo mo les autres éléments dans le baming te mais ça surprise pour la batebele. OK. Oui. Dans Londres de l'église côté église sur la mais église de na France de tu as déjà une adresse maintenant tu banditi. OK. Mais on nous a dit à moi qui est dans la Belgique, Londres plus alors au ça l'église na France donc bon comment on va la France qui chasse à France qui chasse à Londres France qui chasse à Londres. OK. Ça c'est bien. Total la plus la publicité sport oyo bandeko batala na différentes émissions na biso par rapport à la délivrance et ça na bandeko biso na ba commentaire démon ya baba démon ya likukuma tout ça bandeko belé ba pesa sous confiance surtout plus na ba prophète par rapport il y a ba délivrance tout le monde a lelo la vie à Kinshasa tout le monde ba prophète monsieur lelo bazo bimisa batu ba sete na nzoto bazo bimisa biso ba ngolo na nzoto bazo bimisa ba nyama bazo bimisa biloko ya ndenge na nzoto ya batu tandis que bande comme ça pe ba sali na Nzambe balobaka ko bimisa biloko wana ezaka ya Nzambe te sinon ko le côté na spiritualité et que bima pe na ndenge spiritualité jamais ko bima na ndenge physique mais na part na yo ko to boye bande ko réclamer ba bi est-ce que démon ya likuku mazala oui est-ce que Nzambe sala mutu likuku Nzambe a kela bato abike yo fu na likukuma mais na Bible to mona mosali na Nzambe moko azalaka na likukuma oui mais Nzambe sala mutu na likukuma te ce qui y a ma likukuma il faut senga Nzambe le likukuma elunga na opiti pour tout est possible na moto azokondima kaka na foi na onde okosala miracle pe ya solo Nzambe akela moto nyonso surtout akela moto azala mabete bien mutaza mutanzala te bien azala mutu bona problème ote ou bien taza mal déformé Nzambe sala biso nyonso surtout ndenge moko bien asala moto na liko matin moto akoyi bona liko mayeba ete eza na esprit démoniaque ekotaki omonaki ke exemple yango na to longoli esprit na démoniaque akomi koloba bien oui et puis moto na sala mo pe kaka koko na bango pe kaka ah bon et uta pe Nzambe te liko bon alors lelo bato andima plus ba prophète te hein baza la raison par rapport baza la raison makasi pour na kutana 182 prophètes bango tout bazaki afu na uta na Kinshasa bato to bien boyebi ba tondisaka ba place na mona bantu naza te pona ko exposer bango eloko ete yango na lobaka même na ba pub na ki avant ko ya pa nanga fukama tunana no Seigneur Jésus-Christ est-ce que papa Moïse azaka ba charlatan lokola ba misosona ba magicien ou bien za vraiment mosali na Nzambe ya solo à ko répondre soit répondre no yi mais ça répondre te ko yate clair OK pour na yebi vraiment na yebi ba vrai na ba faux ndo bi ke yo bazo bisa biloko na ba mabatu tozo bossa na ke magie ezaka obombela o mo bisela o mo boy bon ça la magie OK tozo bossa na on a origine lelo ba magicien ba comme ba prophète biso awa 100% Jésus-Christ na loba ngo toujours na bengana ka démon na nguya na ngate oya bengana kango ezali oyo akela biso aza mokeli peye mutasala likolo pe na se Jésus-Christ o biso toyebi ya Bible ye muta bengana ka batu ya ba sida ba yaki na Amérique prière moko akesa la test négatif akesa la pe 3 mois négatif après 6 mois négatif 9 mois négatif ba confirmer négatif moto ya poumon cancer ya poumon ba esa ke le kufa na ndako azaki policier aye délivrance
na sambeli pendant 2 fois. Bazo zela muta kufa lisusu te muta komi na bonne santé, docteur atali akomi lokwa na poumon ya sika. Kondi makaka. Wana États-Unis. Tete wana na Londres. OK. PD na Afrique du Sud, na lesbienne. Baye po ba koma normal. Na ministre na sambe ba vidéo on pezali. Na sambeli bango. Ça besoin de prévoir ezali. Na sambeli bango bazongi normal ba tiki PD, ba tiki lesbienne. Ça c'est bien. Bata ba blocage o akoyo ko somba telo côté. Na sambeli muta lo bango peut même na ba intervenant que à l'équipe de délivrance a somi dendako. Azaki na blocage makasi. Makamne fungwani. Mama Clémence o ya Rotterdam. Batutu ba ebié Wenze ya Gambela. OK. À l'équipe de délivrance o nzamba oui na Pays-Bas. O nzamba sali pona ye bomona ngubino mo alobake kaka une semaine aye ko luka délivrance vient changer. Yemo ko lobango. Makamne fungwani. Wana tu eza nzambe mta asalamu nzambe mta salamu mais lelo yo moko pe musakoli eza pe na bandeko mosusu lelo pe baondima yo te na ba miracle surtout oyo lobi awa na ba délivrance surtout zo sala pour na bana na nzambe eza na bandeko mosusu pe lelo pe baondima yo te bazo benga bino plus na kati ya makiona lelo commission mosusu na nzambe asali miracle mongo ba bia makiona oyo eza ba vanti ba yokanaki mais yo moko lelo pe musakoli. Tant que on a passé un examen, bazo baby sa image na bino surtout plus ba prophète. Il est comme mbongo ne mbongo avant ba délivrer mutu ne peut pas s'occuper na part na yokula. Alors tant que on a makamoni surtout lelo ba kondima passé un examen te na vrai na faux ba sangisi bino ensemble. Makione koti et aussi la délivrance mbongo consultation prophétique tout ça. Nous avons fait un examen. Au quoi analyser n'engeni ni kota la peli kamona aini. Consultation prophétique au foutu mbongo et comme il a bloqué mbongo pour gagner le ballon voilà ils ont un demande. OK si on t'a bongo déjà bossana déjà ça les message ça bête. OK clair ngai na préférer bango ba loba et belé nazo pousser baba loba na comme nzambe na lingi ba loba mingi pour ba fongola miss. Parce que ba faux prophète ba comme belé ngamo na zara victime et ba faux prophète na loba qui était ngai na ko sala différent. Batu barundi mangate c'est pas grave naza te pona luka batu na luka batu te na ane pona kofungola batu misu ke nzambe baluka ka ndenge nini soko za na besoin ya mokili luka nzambe ko luka no mokili te longola posa ya mokili tia posa ya lola liboso au moins makabe efungama message za wana. OK na na tina te ke o batu balandanga ou bien na sabatu po ba gagner mokili ba problème na ezai problème en blocage. Oui, et ça problème on a dans la famille, dans la maison famille ça la bien. Tous en appel au côté tout que na ba vacances pour les gars vacances mingi. Mon salaire est tambola bien. Voilà ça mon salaire. Mais ça c'est important pour ngati. Ezala te na bi ke muto za na charge. Et ça Jésus-Christ na la zalate. Voilà. Ça c'est bien. Alors tout monde qui moi mke na suka, ben tout il va payer. Depuis nzambe wana visita yo, na chambre pas wa pi ozalaka ya kolala. Il y a la lumière, est-ce qu'il y a Kalissus? Oui, il y a Kalissus. Jusqu'à présent, il y a Karambabi balé jusqu'à présent. Il y a prière, mais dans le Sambela, au monde, on a une vision. On a la vision. Parce que mon nga et l'autre est un peu différent par l'anga et zanini. Na zana confusion mo un mot boy. Na ko mo na muta ko ti mouvement atemisi manae na kansala zo mo na spirituel o keza réalité. Seigneur Jésus qui s'afungona mission ya ko mona ba démon na physique. Ah bon? Oui. Si on a ba délivrance o tiko le kava bi bo kota. Na zo tangelo combien de démons ba na zoto na mo na ba on est physique. Na za na confusion na. Siko Seigneur Jésus qui s'abimaka ko ba na cité ko sala bongoté ou bien sala boye na mona ke boye na physique. Dans deux to fandi boye deux to mona ka film ndepé na zo mona ndepé na mona ka. Ne longi na ye zo mona lumière mingi lumière mais le vraiment boye le kuta mabe na ko lo bangoté ke na mona melongi boye te mais na mona mingi lumière ya bolingo. OK. Pour Satan peut quoi appeler le Père Jésus hein. Ils ont Satan. Ba ange de lumière bazali non. Mais o ya nzambe ko yeba ke o eza nzambe o eza Satan.
Pour na koli na maboko ya ba faux prophète, ça veut dire na luki ba délivrance mi pas ba faux prophète, na yebi bango ne bazalaka. Voilà. Le tournant ba homme démon. Isa mutu azali moto, mais entre tapé azali démon, mais azapi na famille, ana libota. Bazali, ba occultiste, ba magicien, ba solo kabaza ebele batambola na ville ya Kinshasa. N'habite na aina yo spirituel ozanango. Déjà pe na rond-point mo botambo na carrefour mo bomoni pe mutu ko eza mutu baté eza cercueil oyo azali mutu normalité aza démon to na ba stade na biso de Martine ba musicien ba beta na ba pasteur mususu baza occultiste ne bazo sa ba plein na bango na ba église na bango omona ke ba o ba démon ba na kati ya lisanga moko songolo pakala. N'habite sur déjà bon et on a pe fungama bongo ba voiture ba blo abo na mona ngoti mais on a mona kaka eza mimi bato surtout bato na mona mingi baza ba démon eza bato yo ba botomaka mama akezwa zemi asengi pa ngaba bana nande na mona bango na mona ba forma mbisi ba forma magorodo donc ça veut dire que origine nae azane ligorodo non ba convertir. Il faut faire une repentance, ba les cas de délivrance, Nzambe ba yambise Nzambe azoe le kola mona nae ba longola ba original. Wana ba wana na mona ngobi. Wana ko kufa et puis non, akufati. Akufata? Lo sambo ka. Oui, ka prière ka Nzamba ozone c'est normal. Ba wana na mona ngobi. OK. Et puis comme on a moto kati na moto so afandi moto azakati na on na mona épée direct. OK. On a eu moi ça comme à l'âge à 19 ans. Il y avait besoin d'aller pas na côté na suna na yolo mais au boulot moi na zaki na ndenge makasi kolia ba éponge et ce qui jour on a bien bimi accueilli ko finga dans ndenge pena moi na moko au senti que démon pena donc na kati na le cas de délivrance. Mais il y a kufaka. Donc ba comprendre qu'il y a zaki moto azaki ya Nzambe te parce que le sambo il est tellement belé et c'est ego sala ke ego kufa donc ndé pasteur epsé ils ont mabete azungi pa ya utaki donc ça dans bino non ça toujours comme be makasi donc voilà l'homme de Dieu de comme na suka ngo sona ba chrétien ba tala biso et puis na suka le sambo za pimi na bandeko o bazana makambo songo le pakala et puis source plutôt j'allais dire comme ça finalité il y a tata moisi wala ibongo sirène asuka ka ndenge nini pour que to tikayo au continuer pour que vous ayez mokolo oyo wapi tozo mona nde bandeko bazo le Canada délivrance ni bazo sambela na yo ensemble. Bon finalité nango isuka bien na mona sous tata moisi na biso son a été mais même koya kotake biso de rien du tout. À mon analyse, depuis kaka on a besoin wana ti lelo o ya zakali système. A kenda libera to bosana. Mais la famille bolingo ezali na bana na ina bandeko no bosolola. Bon, na ebi bon soutien. Mais pourquoi? Bon wana omoni moto na moto il faut la sage. On a zone à distance. Mais la zone a problème na moto te na zone à distance na. Mais la ligne peut pas benga petit. Distance kaka. OK. Mais la limite ça bon. Mais ba bota ba moni koza musena Nzambe ko banga kusona bandeko pourquoi tant nazo banga tem nazo banga te mes distance distance c'est ma bêtise so za na problème na n na bango on a problème na Nzambe mais so c'est distance motamel azo à distance carte ya ma bêtise voilà il le va chrétien bota la biso pour que ça sana et donc on sait encore pas ya bana na Nzambe bosambela kaka te Nzambe ya kobundelanga Nzambe ya kobengala ba démon Nzambe ya kosala boye Nzambe yaka naza maladi Nzambe bazobundisanga Nzambe boye mwana soki bosalaka bongo boye ba ete part ya Nzambe ezali te part ya Nzambe ezali mabondeli ya koglorifier pe koadorer soki bozosala yango mingi bolongola ba désir ba posa ya mokili nyonso tu bozala yango besoin bokoza yango. Mais c'est beau saler au contraire, il y a un moni batumi bazopamba mati. On a koyesa binangwala. Importance des alliés ko tchanza beliboso, ko tia bokonza likolo liboso, nion surtout et ko pesa mela lokola matabis. Nous sambo
Nzambe abatela biso de tozali pe awa, abatela mon frère Yves na oya simbi caméra na ba o bazo kotala biso azinga bango na makila bango nyonso tu bazala bien na kombo na Yesu. Babitumba nyonso tu o ezo kobubisa bon même na famille na bango Nzambe a exposé bango. A exposé ba o bazo bonisa bango, Nzambe a bundela bango pe azala na biso nyonso tu abatela biso na kombo na Yesu. Amen. Amen. Là, je tiens à vous signaler que vous allez toujours dans la ville de Kinshasa. Alors, le numéro de papa est affiché. Si vous venez et vous avez malamu, et puis vous avez déjà visité souvent dans l'émission de Bichot. Alors, merci de venir surtout. Merci, ça n'est fini pour aujourd'hui. Je crois bien qu'il répond à Moussa Nzambe, Papa Nabiso, Moïse Makoma. À la prochaine fois. Bye bye, Tokutani. na yo papa nanga monisanga loboko na yo naipa na yo mosantu yo monisanga loboko na yo nzamba lolo yo azosale nzamba lolo azosale naipa na yo papa nanga monisanga loboko na yo naipa na yo mosantu yo monisanga loboko na nzamba lolo yo azosale zambaka basangolue azosale salilanga yesu yesu salilanga yesu yesu Alléluia. Yesu azana ba moi. Tomba mana yo Jésus. Kumbamba. Tirubu. Yesu na lingina tatola Yesu. Papa na lingina témoigner sangalo na ye. Kapena tatola bonsambe na yo sabato. Yoka bosenga nanga zambaka basaye. Yoka shije nanga ye sambalo na ye. Na ye na bapasi nanga libosabo zambe na yo. Na ye na kozanga nanga libosabo zambe na yo. Salela nga Yesu, Yesu. Salela nga Yesu, Yesu. Salela nga Yesu, Yesu. Salela nga Yesu, Yesu. Undela nga Yesu, Undela nga Yesu, Yesu. Undela nga Yesu, Yesu. Undela nga yo. Longisanga Yesu, Longisanga Yesu, Yesu. Longisanga Yesu, Yesu. Longisanga yo. Merci Jésus. Nalebi bia bisenga senga sanga lole. Nalebi bia pesanga kabela nga bisenga senga. Yesu moko nini ye, bato bakolia pe na sima na ngai. Yesu moko nini ye, bato bakolata pe na sima na ngai. Yesu moko nini ye, bato bakovanda pe na sima na ngai. Nalebi bia bisenga senga sanga lole ye. Lokota nga Yesu, Yesu.
lokotanga Yesu Yesu lokotanga Jésus kotika ngai te lokotanga yoyo tombolanga Yesu Yesu tombolanga Yesu Yesu tombolanga yoyo Mesa wafako Mesa wafako Watitishina nsambi watenzelela Watitishina nsambi watenzelela Yeso Yeso Mesa mukatanga lisa Mesa mukatanga lisa Mesa mukatanga ye Lesa mukatanga lesa Alléluia Chilobo Chilobo Soki na soyemba Opekisanga te Oyebi te bisika nsamba lokotanga Unayemba buye Soki na koma kosambela sambela Opekisanga te Oyebi te bisika nsamba swanga Unasambela buye Soki na koma kobina bina opekisanga te oyebi te makambo nzambe asalelaka mpona bina boye nzambe nazobinela aza nzambe bosolo oyo naza koyembela yende nzambe libela nzambe nazoyembela aza nzambe bosolo oyo naza koteya yende nzambe libela lelelelelele nalingi mobala oyo nalingi mobala oyo Yesu aza nzambe ayoki bosenga na nga nzambe akabasa ye ayoki suje na nga ye nzambe alonda ye nazalaka lokatere apesinga lopango natambolaka makolo lelo nakomi na motuka ngai oyoyo nazalaka kobala te lelo apesinga libala apambolinga Yesu Yesu apambolinga Yesu Yesu apambolinga Yesu apambolinga Yesu apambolinga apambolinga Chilobo Yesu alokotinga pesitino asa nzambe nalingo beta mololo bisika ezali yo beta mololo wapi bafisi des prophètes bana royaume de Dieu bana centre de réveil ozo bouger obinaka wapie mpona pambola yo ingénieur Guy on est ensemble na Yesu longo tozomanda mabe ya nzambe eza wapi soki nzambe azopambola yo lingana loba kelekele sala ngombe syndicat que Dieu vous bénisse. Samba pambola bino. Alléluia.